mwana mboka moko oyo aye kotala biso awa na bureau ya magazine Les Chaînes du Coq kasi bakonzi ya mboka bozala branché toza kosenga état de droit yango oyo esi mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi amemeli biso kasi tokoyama mwana mboka tokoyoka message nini amemeli biso pe apesa biso kombo tokobeta masolo bandeko na ngai bozala toujours branché na magazine Les Chaînes du Coq ezali magazine oyo ezali kolamusa bakonzi pe bakongolais nyonso ozali maître avocat ozali magistrat tala dossier yango oyo ozala branché pe tokoyoka mwana mboka boni alamu papa lelo toyambi yo awa na magazine Les Chaînes du Coq tomoni oye na bureau na biso tala caméra pesa kombo na yo epuis tokobeta masolo oyeli o juste nini awa ouais boy ngai kombo na ngeza Charles Malemankulu na ye aba pona dossier na ngawe ko ela ngai na ba chinois na kufili toi kuna donc dossier za déjà na niveau à parquet ba o balanda ki télé 7 la fois passée ba mona kinga yango na lisusu awa po na zana ba raison na ngali lokola lelo to za état de droit yango na zolandela dossier na nga o kufili toi ndenge nini mekana no obeta lisolo expliquer bakonzi ezate obeta lisolo pona mona yeli biso na ba mikanda oko expliquer biso mikanda eza ndenge nini yebisa bakonzi okufili toi ndenge nini epi epa ba chinois ozalaki nani boy ngai nasali 4 ans na fonderie ya ba chinois Fujian eza en face ya Tatokan Sebu na avenue Kingabwa dona Sokobela bao ba yebi Kingabwa ba yebi yango nasali 4 ans na société wana na mois de juillet donc explosion mo ebetaki nga naza maître Fourier explosion ebetaki donc katina courant ba batterie entreprise ba chinois na bosala gani to sala ba mabende za fonderie ba mabende o bana ba bende donc bosala ba barre de fer voilà ba barre de fer to sala barre de fer donc explosion ebetaki makasi tellement kataka na courant donc na se retrouver ka ko koya baninga ba lokotinga bachenga na kiti kochanga bachena na kiti donc namoni mbala moko ma ezobima nga na misu ma ezobima na litoi babisinga te notre faut que na nini na bureau pour expliquer boss que kano ebeti tala makambo komele ba ma ezobima matoi wendeni na ke kuna na psi patron na bibo ngai kano moni kati na corona ebeti makasi do ba yeko lokotanga ya kolokota ma ezobima na litoi ma ezobima nga na misu ngai litoi ekufia le bite kendo sala musala na poko na peso mbongo somba kisi ya douleur azui bouteille ya moke chinois azui bouteille ya chenga moi 2 gouttes na lito kendo sala kaka na poko na pesa mbongo osomba kisi ya douleur no bouteille ya kisi chinois besinga do na Congo so lukiango komona ngote o emutaka Chine chenga 2 gouttes achina lito inanga zongo sala musala na zonga na koka ko sala musala te badinga na te mato sokola ka ko kenda kuna kena ko kiata sokola te na paseka makolo moyo longi maizo bimakaka na kena fct ngai funa zonga ka nda azui 10000 francs pesinga o koma na ndako mela kisi douleur lobi ya kamsala zo forcer ka lobi ya kamsala ndenge bakonzi ya mboka bazolanda yo olobi okenda kofunda na parquet ya grande instance ya Matete kuna bosuki ndenge nini boye ngonga na komisi na dossier na parquet nakepa magistrat MK avocat nanga muto commissaire dossier na parquet donc magistrat MK bengi singa pona confirmer plainte akei na confirmer plainte na expliquer ndenge le kaki ti litoy nanga ekufi eza boye bon asali lettre atindi na société pour ba se présenter première lettre bayate deuxième lettre bayate na troisième lettre ndé du personnel ayekoya na avocat na bango société bakomi kuna na parquet devant magistrat bazo c'est pour na nini ayeko funda biso na parquet awa normalement c'est accident du travail donc il fallait qu'il y ait une inspection du travail magistrat le non négatif hier ce qui a un dossier awa pas monde déjà que vous animé d'une mauvaise volonté voilà yango aye na dossier awa na sens que bo abandonner à partir du résultat scanner ndenge bimaki wana bo abandonner yango moni nzela mukuse aye mbala mo nini na parquet awa que na direction inspection du travail bozana kolanda biso ministre du travail bozana kolanda biso tozola kisayo condition nini bango basala ka musala côté azoloba wana donc basala musala moto il faut bazala protéger te bolanda kaka vidéo oyo bino moko boyeba
monene moko na moto. Donc ministre à travail yo moko moni vidéo le lenge nini ba congolais bazali exposé na musala baza kosala continuer lilo bozalaki nango. Ouais, boy. Magistrat si bango ce que kofunda bino na parquet pour monter vos animés d'une mauvaise foi de bokati baswe na à partir du résultat ya scanner. Par conséquent, il faut continuer nini baswe na donc avocat société na du personnel babeti 4 jours bakenda kuna na mbongo bazo proposer magistrat azwa mbongo balongola dossier nanga na parquet et na inspection du travail et que kuna na inspection du travail magistrat lobi négatif ceux qui na kangi dossier awa les apona non assistance en personne en danger. Donc par conséquent nazo comme réquisition bokende nango pas médecin légiste ya magistrat betaki réquisition na grande instance ya 4e rue limitiona abeti réquisition magistrat abeti réquisition alobi réquisition ngai na du personnel na biso photo kende ko présenter ngo devant nini médecin légiste. Réquisition oyo ezalaki signé et pas ya monsieur Mathieu Matezo Kamango yango ngonga beti réquisition et bon yaka lobi na obenga du personnel na bino po bokende na pas médecin légiste ba kize réception à réquisition na kelo na parquet apesinga inspecteur moko toke na ti mama e mo ba kize réception na futangi 98200 na futi 98200 yango accusé de réception et réquisition na futi 98200 donc ba facture nyonso ezali biloko nyonso ya complet na pesa 98200 quittance nango yango 98200 na futi balekisi ngai ngonga na futi 98200 na balekisi ngai pa ba médecin légal ba examiner nga nyonso ba constater que ba examiner nga yango yo na mama ye mo ba cacher na bango ba bisinga biso tokosala tokolekisa mbala moko pa médecin légiste te asalela au rapport akosala rapport à partir ya rapport oyo koute pa ba spécialiste ya orel zonga kuna basalela au rapport médical na orel bakosala rapport à partir ya nini ya résultat scanner donc kuna bakosalela au rapport médical à partir ya résultat ya scanner na zongi kuna mama vero oyo yambaka ngai oya mbakanga ebisinga mama bureau ayambaki yo na hôpital ya mama yemo voilà ayambaki nga nazomona prescription médicale yango oyo ya mama bureau ayambaki nga akomi na ordonnance ayebisinga ye akosala rapport médical te moto akosala rapport médical eza médecin directeur soki médecin directeur ya orela ye il faut vous rendez-vous beaucoup de pour ça le rapport mais il faut qu'on a déjà payé $300 $300 on a payé ça pour nini rapport na médical ou ko na orela ou ko signé par 3 médecins ndé ici qu'on a za bloqué un nazo sala te à partir ka accident ba chinois donc ba abandonner $300 wana ba chinois yo singa ba mbongo wa ba yisa ndo ba boya kuno kota la sute to ndingi non papa ba chinois ngana bango to kabwana à partir ka résultat scanner ozo pense que ngonga nini dossier comme na parquet magistrat commis réquisition poto ke na mama e motoke na réquisition kuna na réquisition de bazongi singana zonga na orel apesa rapport médical à partir du rapport médical ndeke ndesu c'est pas médecin légiste asala rapport asuka parce que bato orel ba yepsinga faut na $300 po bato ba signer rapport na baza 3 médecins ndesika o ngana za bloqué nazo sala te à partir d'accident ba chino apesa nga sous salaire te nini te nazana bana na ofute la palais do ba abandonner nga boy do dossier na ngeza bloqué na minute pour na kozanga $300 wana na nyonso be télévision biso awa to justice te boy mais mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi aolanda yo mama Denise azolanda yo bakonzi ebele ya parquet ya matete ya grande instance ya matete ya 4e rue bao basinyaki dossier oyo namoni monsieur Mathieu Matezo MK na mukuse azolanda yo ba avocat ebele bazolanda yo message nini yo za nango
na 2 minutes. Voilà, ngai na minute oyo liloba na ngai ezaka naza na posa ya bato ya motema malamu nyonso oyoki lisolo oyo ya pasi ndenge bachinois basi babandone nga boye lokola lelo toza na état de droit ezala bavoka mosusu baza na bakabinet na bango bayoki lisolo oyo dossier na ngai yango eza bloqué na niveau oyo eza bloqué na niveau mpo nazangi mbongo nasengi na baministre ya biso ya travail bamama nene nkulu donc bakonzi na biso ya ANR badirecteur ya ANR do baconseiller président venanga okombe na 17e do naza na posa lisungi mpo dossier nanga évolué à part ça donc naza na mingi ya koloba te nasepeli kaka ndenge boyambinga na chaîne oyo donc biso totia commentaire ebele te mokonzi ya mboka je crois que boza komona non seulement mokonzi ya mboka justice esalema parce que azali déjà père de 3 enfants problème oyo eza na niveau ya cerveau na ye donc mikanda eza awa kota mama ye mo wapi epa docteur munene ope ayebana matusila donc bakutana na ye barapport nyonso ya bascanner eza awa. Je crois que l'état congolais atika bana mboka te justice esalema na ndeko na biso kopesa numéro na yo opesi kombo na yo mutu nyonso ana posa contacter yo akoki kobenga na numéro wana. Boye mutu nyonso aza na posa contacter nga po participer na dossier na nga oyo numéro na nga eza 085 087 77 36 numéro na nga ya Bandela 085 087 77 36.